Mbote pe balosako ba yenge na bino banso ba mama batata bandeko. En tout cas, lelo ezali mokolo mwa mibale ya mposo, mokolo mwa motoba sanza ya misato mobu ya kotu mibale na zomi na mwambi, tokomi bongo na ngonga ya zomi na moko na miniti libwa awa na studio na biso ya Congo Bololo epapi tomataka na ngomba ya Kailo. Ba mama batata bandeko bana lisanga antimanti, lelo en tout cas teme na biso ezali na tongo ya lelo, ezali donc likambo ya génocide. Hein? Donc, papi, toza na Congo, dieto o les grands maîtres font moment d'ansemi. Donc, atindi libiso na kati na plateau, il y a Congo Bololo, pour na été to koka koka bolana bino ba ma batata bandeko. Donc, to koka ko comparer le génocide rwandais na génocide oyo Hippolyte Kanambe, alias Joseph Kabila, azako sa na kati na République démocratique du Congo. Alors, yangwana ba ma batata bandeko boko kotanga na Congo dieto 32 301. Donc, ingoba 3000, donc 32 301, bama batata bandeko, Congo dieto oyo, en tout cas, les grands maîtres, Asili Kokoma. Voilà, bama batata bandeko, masolo toko solo la. Lelo, en tout cas, si vraiment toko zala benda concentré, hein, sur Congo dieto, il y a les grands maîtres, na likambo ya comparer, non pas, les génocides rwandais, et puis na Hippolyte Kanambe, azosala, donc, na République démocratique du Congo. Kasi, pona ko banda bama batata bandeko bana lisanga antimanti, na yesus ko rappele, lisusu na introduction na biso, ete, nalandaki solo penda bama batata bandeko video, hein, donc, il y a ndeko, Tambwe alias Elezer, hein, où il y a quelqu'un qui a la résidence, n'est-ce pas, il y a le grand maître, n'a pas les royal, il y a le grand maître, où il pas en tout cas, Hippolyte Kanambe, atinda qui donc, bah, élément terroriste, n'a pas qu'un assaut penda ko détruire. Alors, donc, bon, moni, bah, image, pour na kolak sabino, carrément, na ba oyo, bah, le baka été, en tout cas, le grand maître Fumanda Semi, azo travaillé na Hippolyte Kanambe, alias Joseph Kabila. Donc, pour na ko faire terabino, moto azali, ko travailler na mopaya bongo résidence na ye kenda ko beba ndenge bo moni bino moko. Mais siko biso to komitu na ba mama tata bandeko, le mobile qui a poussé nos frères, n'est-ce pas, ya ko kenda ko consulter, ko visiter donc palais royal et à moment d'asemi et lo koni neza ko cacher derrière. Alors ba mama tata bandeko bana lisanga atimati, donc esengeli pe to luka pe ko yeba na kati wana ba mama batata bandeko. Alors na motuna ndeko atuni et que nani alobelaka Fumomo Dansemi, est-ce que moi Fumomo Dansemi azali vivant ou bien azali mort, hein, ou bien azali akokufa? Alors donc des questions pareilles, moto mon côté à tuna soki vraiment moto oyo alandaka actualité, il y a le grand maître Fumomo Dansemi. Parce que soki ndeko na biso Tambwe alias Elezer alandaka penda Congo Bololo, hein, oye lobela kama kambo ya Fumomo Dansemi akoko tuna tamo tuna wanate bama batata bandeko parce que les informations concernant Fumomo Dansemi, hein, to pesa kangwa na kati na Congo Bololo, donc ba Congo dieto oyo yaza kokoma, hein, à tout moment to pesa kangwa na Congo Bololo, donc ba vidéo oyo le grand maître Fumomo Dansemi azako sala pona ko galvaniser la foule, hein, toza ko pesa yango na kati na Congo Bololo, toza ko sala ba analyse yango na kati ya Congo Bololo. Alors donc kotuna motuna wana, alors qu'est-ce qui cache derrière donc hein, documentaire Yande Konabiso Tambwe alias Elezer. Alors donc voilà, vous allez procès d'intention te ezaka kamituna tozako tuna na isika wana ba mama batata bandeko parce que nous savons très bien ba mama batata bandeko donc koluka ko faire taire donc lutte il y a libération yamboka ezali Moussala oyo Kalunda Motov alias Kalev oyo installa donc l'organisation terroriste na kati ya mboka na to bengi ANER bama batata bantu koma na isanga atimat. Alors pona koluka donc ko faire oublier na mitu ya bato que non écoutez Fumomo Dansemi, hein, il n'existe pas azalité akenda wapi bozo ko tuna mituna wana, ça n'a pas un sens parce que toza ko pesa les informations concernant Fumomo Dansemi na kati na Congo Bololo. Alors tina ko tuna motuna na izalini ba matata bando, il suffit tout simplement moto pena za na conscience tranquille akoloba ki écoutez ce qui bolingi boyeba information concernant en tout cas Fumomo Dansemi bolanda ka Congo Bololo olobi bolandaka Congo Bololo pona nini passe za na kati na minoko na bino ya kotanga Congo Bololo parce que botambaka na vérité te. Alors voilà bato batambaka na vérité te et voilà tala ndenge ba se comporta kangona pona biso totanga ka ya bino
totangaka bino, totangaka tokomi wapi, totangaka Pasteur Bobo ya ETB TV, bama batata bandeko totangaka ngo, mais vous avez vraiment monoko kilo ya kotanga Congo Bololo, parce que Congo Bololo dit la vérité, oyo bino bolo bakate bama batata bandeko. Alors Congo Bololo ekotika l'unique, en tout cas, donc télévision, oyo donc ezako se battre pour la vérité, bama batata bandeko bana isa. Et c'est pour cette raison, moto oyo azako loba vérité wana ezali fu mwanda asemi, alors yangwana tozali toujours kozwa maye azali koloba toza ko bwaka ngwana kate na Congo Bololo, parce que Congo Bololo ezali bosolo ala donc yangwana mokonzi na mayoda loba ki ete bokoyeba bosolo e bosolo ekokangola bino. Voilà bama batata bandeko bana lisanga antimanti. Donc voilà, moto alingi vérité, bosembo esenga zalaka toujours branché kolanda, en tout cas Congo Bololo na ba vidéo nyonso toza ko pesa bino. Alors yango toza ko senga na bino bo s'abonner massivement pe bo partager massivement, en tout cas Congo Bololo pona ete bande ko na biso bazali informé te bako ko za informé po bande ko na biso ba prendre conscience ya mai oyo le grand maître Fumwanda se mazali ko koma na kate na ba Congo dieto po ete komela bango po makambo ya zali koloba za ko koma ezali makambo oyo za ko telemisa bato pona ete to ko kangola mboka na biso. Tata bandeko. Tala, na moment où toza kolobama tata bandeko. Tozali na occupation. Tozali na colonisation tout rwandaise. Mais les gens nous parlent des élections ya Maponami. Oh Maponami na 2018. Quel Maponami? Moto oyo aye na bokonzi illégalement. Depuis à Kotawana, ye akanisi akuti miel, yo kanisi akokenda na Maponami. Oyo bino boza koloba. Akokenda na Maponami te. Intention na ezali ya kotika la libela na kati ya mboka wana. Et pourtant mboka ezali ya ete. Mais ezali biso moko ba mboka toza ko légitimer ye. Parce que tango le grand maître Fumwanda se maza ko yebisa bino ke moto oyo azana bokonzi ya mboka azali congolais te. Azali mopaya. Kombo na ye Hippolyte Kanambe. Mais siko pona nini bino bakolo mboka bakolo Congo. Bozo ko bakobenga ye na kombo na ye lokuta. Boza ko légitimer ye. Soki ndeko na biso oyo Tambwe alias Eliezer aza ko benga mutu wana mopaya wana ke kombo au chef de l'état, même mandat na esila aza sous na mandat te, aza illégal na mboka wana, mais ozo benga chef de l'état mokonzi ya mboka. Yebisa ngai soki yo za ko légitimer ete, yebisa ngai soki yo za ko combattre ye, oza ko combattre ete, oza ko légitimer ye. Parce que tango yo benge mokonzi ya mboka, obtindili énergie positive ya ye ya kovanda na kati na mboka wana. Toke pa na Koyagba, la même chose, par alias Pasteur Bobo. Tango yo zo benga ye Joseph Kabila. Kabila ozo benga ye Kabila. Et pourtant oyebi très bien que mokolo komba sa kufa, Hippolyte Kanambe bomai. Alors siko yo zo benga na kombo wana, oza ko légitimer ye. Il faut benga, omoni le grand maître Fumwanda semi. Tanga koti na komba, abenga Yesus na komba wana ya Kabila te, il appelle avec son nom oyo papa na maman ba pesa ye. Moto yon surtout alobi kazali combattant, aza ko manifester, et que yo oza ko benga ye na kombo ya lokuta. Mais ozo combattre te, oza ko légitimer ye. Parce que na mokina molimo ba yebi kombo wana te. Kombo ba yebi ezali Hippolyte Kanambe. Alors il faut que tanga ye na kombo na ye wana papa na mama ba pesa ye po ete mokili ya molimo ba yeba ke moto oyo ba Congolais bazo combattre nde ye oyo. Mais siko tango bino ko benga ye na kombo ya Kabila na mokili ya molimo ba yebi ke Kabila sa zonga. Alors voilà boza ko retarder combat. Mato imangbongi na bino eleki trop bandeko. Il faut bolandaka moto oyo azali teinté de la spiritualité tango aza koloba na bino boyokaka. Bino nde bato boza ko retarder combat na biso po ete tokoka ko se libérer. Likambo ya lokuta. To mona ba marche boza ko sala. Boko koma na ba pancarte kuna ke Kabila dégage. Mais Kabila sa dégage. Laurent Désiré Kabila sa dégage. Moto oyo azana bokonzi komo na Kabila te. Il faut que tanga ye na komo na ye Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila dégage. Wana komo na ye bobandi liboso. Bozomon. Alors siko bino tokoye bisabino tolo na bino na monoko nini po boyoka lokola bozana bino bainga boninga na bino pe koyoka te tembe na bino yango nde za ko retarder
libération ya mboka na biso. Eza malamu te, bamama batata bandeko kozalaka na tembe. Il faut kotiaka matoyi epai ya bandeko mosusu eloko nini baza koloba. Epi tango baza koloba te tika ye makambo aza koloba. Non, il faut kolanda. Peut-être moto aza koloba aza inspiré. Voilà bamama batata bandeko. Alors donc voilà, il faut tozala na uniformité na combat. Ozomona, tango toza kobunda bitumba, il faut toloba liloba moko. Eza te ba mosusu bazoloba liloba mosusu. Ba mosusu ngolo bazoloba liloba mosusu. Non, ebongaka bongo te. Il faut uniformité ya liloba. Po ekosala biso nguya o tokotindela mongona. Voilà, bamama batata bandeko bana lisanga atimati. Tala lelo oyo. Tala ndenge mboka ekomi. Bapaya baye, olie ba apprendre culture na biso, bazo ko apprendre na bango culture na biso te. Bango nde baye na culture na bango ya koboma, baye ko introduire yango ne pa na biso. Baye na culture na bango ya non respect na bonzambe, baye na ngo kokotse pa na biso. Baye na culture na bango ya poison, baye kokotse pa na biso. Et nous commençons à copier la culture wana, kozwa ba culture wana, tukolata yango, donc tobe. On na ba mboka nyonso tout sérieux du monde. Donc ba imposaka ba paya culture na bango. Ba paya so ba ye pa na biso esengeli to imposer bango culture na biso. Metala lelo, biso to komi ndeko copier culture ya ba paya moyibi, poison, kikuluna bongo na bongo bamama batata bandeko. Non, comme ça, bato bakoko toza biso te. Au moins pour to combattre, n'est-ce pas, cette occupation. Et sengeli to dénoncer nano ba paya oyo bazana kati ya mboka. Mais tango bino okomona bandeko na biso batambo alias Eliezer, baza ko bengaka bato lokola batambo mwamba, ondeko tambo mwamba. Mais peut-être azan ndeko na yo, mais ndeko na ya ba Congolais te. Ndeko Tambwe Mwamba. Yoko benga Ndeko Tambwe Mwamba. Pourquoi? Parce que nous savons très bien que Tambwe Mwamba, c'est un touti rwandais, ayako s'infiltrer na kati ya mboka na biso. Yoko benga Ndeko, ozako légitimer. Ondeko Rubewa. Rubewa, nous savons très bien que c'est un touti rwandais, ayako s'infiltrer na mboka na biso, jusqu'au sommet de l'État. Na ba institution ya mboka. Yoko benga Ndeko, ozako légitimer. Nous sommes responsables de la souffrance et les Kanaka d'Ambo. Tous sont responsables. Parce que tu ko combattre vraiment batouana te po bakenda balongwana mboka na biso. Ce qui vraiment tous déterminé et senge to landa fu moment da semi na maye aza koloba. Na kati ya mboka senge boza kana leader. Leader oyo aza ko mema bino na bitumba pour la libération. Ozoma, yango no monitor rataki le 7 août kubengana Hippolyte Kanambe. Likolo ya mutu na bino makasi. Likolo ya ba politicien akanyaka oyo. Soki le 7 août to landa ki bandeko na biso. Ba makesa liboso biso na sima. Nde masolo ya Hippolyte Kanambe za isusu te. Tana ndenge ba retarder biso komba. To bimisaka kaka pema na biso mikolo nyonso. To lala kate na ba tension na mutu. Likolo na bino ba politicien ko wela ba primature. Primature yango pe yete. Il faut na kati ya mboka bozalaka lokola bilanga masango te epa mosu bato nyonso tu mandefu. Il faut kotala kabi mais nani aza na vision na bitumba makaso tozalaka. Vous croyez que le combat ya Congo est un combat facile? Ce n'est pas un combat facile. Eza bitumba ya mokili mobimba. Parce que mokili mobimba batie miso na bango na kati ya République démocratique du Congo parce que République démocratique du Congo eza ko égorger ba minerais nyonso tu ya mokili mobimba. Vous croyez que c'est un combat facile? Vous croyez que c'est un combat moko ya nzoto comme ça mosuni? Oh, bokanisi boko longa ngo facilement. Non, il faut vous avoir un leader ou azali teinté de la spiritualité ou azali vraiment donc à komela ou pena azali koko pour être bo bundana yetumba sika moko pour nani simplicité ko ekozala te. Ko accompagner moto oyo ayebi masolo wana malamu pour que tout se libérer facilement. Kaka ngai eloko te. C'est pour ça que beaucoup de ko na bino katumbi Moïse. Et vous le savez très bien que la Constitution dit que Constitution en mboka ya Congo. Bino même ba journaliste bozoloba. Constitution en mboka ya Congo lobini.
moto ako koma président oyo kaka azali papa na mama, papa congolais, mama congolaise. Bongo soki totali Katumbi Moïse, est-ce que papa ne azali congolais, papa ne azali moyoda, maman ne azali congolaise, maman ne azali zambienne, moi si na tuti rwandaise. Siko réfléchissons-nous, bino ba bantu ba loka bino pona nini, ba loka bino. Et c'est pour ça batinde bino tout mwana nzambe fumo mwana nsemi pour alongola envoûtement o ezali na kati na biso, mais toza koyoka kaka te mutu makasi teti mutu loko ali kokolo. Hein? Sikoyo boke na koyamba ye po akoma mokonzi. Hein? Ça veut dire que bo bundisi mopaya o azali awa na mutu ya mboka po bozo isusu mopaya bo remplacer ye. Est-ce que vous raisonnez, vous réfléchissez vraiment? Vous avez réfléchi. Mais nini oyo vraiment est comme le bandeko. Et ça même ceux qui se disent les combattants, mais ça qu'on a voix wana. Hein? Oh, et sengeli na moment oyo. Total la moto azako bunda bitumba. Politique et spirituel pour le moment. Pour tout koka ko se libérer. C'est fou moment d'ansemi. To perdre facilité bandeko. To perdre facilité. Hein? Pour vraiment ceux qui ont vraiment un souci à se libérer, to longola mboka na paso et koti na ango, donc moto to kolanda pour to pesa poids to tindika ezali fu moment d'ansemi. Pas mon espoir le 7 août. Hein? Bokota ki wana botelemi bolobio non, pona ni ko bomisa bato, mais sikoyo catholique e wana bimi. Catholique na barazo ba bimi wana catholique abimi si bato les 30 les 21 puis les 25 bato ba kufite, mais pona ni bino kaka botere misusu te bolo bakeno pona ni ko bomisa bato bozomona bon boyebi ke kuna force ya ko libérer mboka ezali te. Alors force ya ko libérer mboka ezali de côté et pas fu mwanda semi, alors il faut ko luka ko diaboliser pour que mboka ezali libéré te. Mais vous êtes les ennemis du peuple congolais. Vous êtes les ennemis à Mabela Bakoko na biso. Alors biso na Congo bololo. Tokoti kabino tranquillité. Nous allons continuer toujours à dénoncer, à vous dénoncer. Yakobi Sabino na pasa. Pe koyebisa na peuple congolais que voilà moto boku kolanda. C'est fond mandasen. Jusqu'à ce qu'il y a perpète sa mot d'ordre, il y a soulèvement populaire pour n'être tout quoi célébrer. Talaba catholique ne bazako sal. Nous refusons pas l'activité bazako sal. Ezama lamo l'activité bazako sal. Yakobi Misabato. Mais bazo zanga bato bakongo za liboso na bango o bazana puissance pour n'être tout quoi se libérer. Bitumba ya Congo ezali facilité yo moni Monica Vandel minonte. Et d'ailleurs fumu kimbanga lobaki tango boko mona armée ya mokili mobimbe yeko vandela bino. Lobaki libération à Congo est commis. Armée mobimbe ezani Nations Unies. Les Nations Unies baye ba vandeli bino na kati ya mboka. Ozomona te tango talabino moko kaka tango kaka comité laïque de coordination ba pesa ka mot d'ordre na bango ya ke bato babima pona marche pacifique. Tango kaka le grand maître Fomanda Semi a pesa kaza ko accompagner marche wana bomona ka ndenge MONUSCO abimisaka ba mituka na bato na ndenge ba circulaka partout pona kotala pona koyeba bino boyeba ke mission ya Nations Unies aye pona kobundisa étoile wana ya promesse po ete Congo ekangola mate. Mama batata bandeko tokolobela na bino monoko ni po bokoka koyoka tembe na bino yango ezomonisa biso passe. Hein? Marche pacifique. Oui, c'est bon marche pacifique ou bimi. Et puis marche pacifique peut tourner na soulèvement populaire. Soki bato baza vraiment il y a côté les mapenza bama batata bandeko. Donc voilà, toki toyebi na biso makambo te, tozali na biso ba petits enfants tokangaka pe minoko bama batata bandeko. Et puis biso nde ba ndeko na biso ba congolais tolingi distraction mingi. Esika distraction ezali nde bato batiaka matoi. Esika bosembo ezali bolinganga na bino kotia matoi te. Eza koloka te. Kindoki yango wana. Kindoki. Il faut botiaka matoi plutôt esika bosembo ezali. Et que bosembo ezali na kati na Congo bololo. Bomoni la plupart ya vos journalistes à internet. Yo tangi moni batanga Congo bololo. Ils ne citent pas. Ba cita kango yu koyeke
parce que makambo ya solo elobamaka wana te bayebi ke non vérité nde elobamaka kuna mais soki tolobi wana bato bakotia matoyi bakoya kolanda alors donc tokoperdre donc Man TV na biso hein? Tokoperdre Man TV na biso c'est ça hein? Biso tosalaka yango na volonté hein? Ya kose libérer tosala yango nsima ya kanyaka te ese fu mwandase aza na kanyaka oyo akopesa biso aza na kanyaka te azopesa biso me biso tolanda esika verité ezali bosembo esika espoir ya kose libere ezali hein? Ozomona soki biso nyonso tu tokomi na langage oyo le grand maître fu mwandase aza koloba mais c'est fini tala ndenge bino bozobenga mopaya na kati ya mboka bino bozovenere ye bozovenere mopaya na mboka na bino mais ezali malédiction mpo balobi ete mopaya soki avandeli bino na moto ya mboka ezali malédiction ifo tolongola malédiction wana bama batata bandeko voilà wana ezalaki mwa introduction nakoki kopesa bino bama batata bandeko toleka sikoyo na Congo dieto. La République démocratique du Congo parle de la différence entre les génocides rwandais et les génocides du peuple congolais par Hippolyte Kanambe. Totalement la différence voilà, entre les génocides rwandais et le génocide de la République démocratique du Congo. Il y a une grande différence entre les génocides rwandais et le génocide du peuple congolais, provoqué par Hippolyte Kanambe. Regardez les films du génocide rwandais et vous verrez que le kuluna est une habitude ancestrale tout rwandais. Au moins, une différence est entre le génocide rwandais et le génocide où Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila aza kosala na kati na mboka na biso. Tala topesa exemple. Phénomène ya kuluna. Est-ce que biso na bokoko na biso toyebi makamba ba kuluna? Banani ba memeli biso phénomène ya kuluna. Ezali Hippolyte Kanambe oyo azali donc tuti rwandais ezali habitude bokoko ya batuti rwandais ezali ya biso te. Biso toyebaki makamba ba kuluna te. Botana na meme à l'époque ya maréchal Mobutu hein? Ya l'époque wana ya Iba Moke Mobutu Sese Seko. Tozaki na problème ba kuluna te. Alors, t'as le phénomène de côté de biso sikoyo. Hippolyte Kanambe a amené les kuluna au Congo Kinshasa et l'a implanté dans la mentalité de nos jeunes paupérisés. Regardez que depuis l'époque du président Kasavubu jusqu'à l'époque du président Mobutu, il n'y a jamais eu de kuluna au Congo Kinshasa. C'est le grand maître Fumumandase mais qui parle. Bino bato bozo kotuna Fumandase makenda wapi aza wapi eske akufa aza nini ona ba question alokuta ya oyo eza ko bomba eloko moko na sima alors toza ko démasquer yango siko ba mama batata bandeko tala le grand maître azo kokoma Congo dieto yango tozo tankela bino écrit par Fumumandase mi bongo poni kotuna question que est-ce Fumumandase mazali vivant est-ce akufa pour poser des pareilles questions qu'est-ce qui cache derrière biso za na Congo bolo to ko démasquer yango. Alors le grand maître alobi Hippolyte Kanambe ye mota memeli biso kuluna na kati ya mboka ya Kinshasa a implanté yango atie yango na mentalité ya bana mboka oyo ye a komisi bango abomi bango na nzala bamamata botala bino moko na ekeke ya Kasavubu pe na ekeke ya Mobutu est-ce que biso ozalaki na likambo etali bakuluna bino moko botala nano bino moko tozalaki na likambo bakuluna te donc mota kotiseli biso kikuluna ezali Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila mwana tuti Rwanda. Avant na mboka na biso pa zo dikita. Pa kuti ba nyangala kata moko boye ba politicien moko ba pola ba ko benga ye toujours chef de l'état même mandat na esila ba ko benga kana kombo ya ba paya ya lokuta ya Kabila pourtant comme on est Kabila te. Le phénomène kuluna est nouveau au Congo Kinshasa où il a été implanté par les Rwandais afin de pousser les Congolais à l'autodestruction dans le génocide rwandais. Alors, ce sont des Hutus rwandais et des Tutsis rwandais qui s'attaquent mutuellement
à coups de machette. Ce sont donc des Rwandais qui s'exterminent mutuellement. Pourtant, ils ont pointé du doigt à la France. Par contre, Hippolyte Kanambe cherche intentionnellement à exterminer le peuple congolais afin de lui voler sa terre trop vaste et pleine de richesses. Alors, Hippolyte Kanambe fait venir des troupes étrangères au Congo-Kinshasa pour exterminer le peuple congolais et les jeter dans les fosses communes. Donc, phénomène ya kuluna plutôt, ezali phénomène moko ya sika na kati na mboka ya biso Congo-Kinshasa. Oye pa wapi en tout cas, tie yango na kati na mituna ya peuple congolais. Banani batie yango ezali ba Rwandais, ba tuti Rwandais oyo baye na mboka na biso. Pona nini? Po ete bakoka ko pousser le peuple congolais, bakoka ko miboma bango moko, ba misilisa bango moko. Bakotisi mentalité ya mabe ya kikuluna na mitu ya bandeko na biso po ete ba se détruire bango moko ba tata bandeko. Bakoti bandeko na biso ba masanga ya mabe supu na tolo po ete ba se détruire bango moko. Voilà le génocide mama batata bandeko. Na kati na génocide rwandais, bomonaki elikaki entre ba Hutu na ba Tutsi, hein? Et pa wapi ba mi betanaki, ba macheti, ba mi katanaki, ba macheti, ba mama batata ba mbeli, ba s'attaquer mutuellement na ba mbeli, bomonaki bino moko na ba video, ba mama batata bandeko. Donc, ezali phénomène ya kosala ni ya ko se détruire mutuellement. Phénomène ya génocide Tutsi au Rwandais. Et pourtant, tango ba bomana ki kuna na kati na Rwanda, bango batie mosape pa ya France, babino France moto asali mosala oyo ya ke génocide ekoka solo penda en tout cas kokota na kati ya mboka. Na kati na mboka ya Rwanda. Et par contre, tala Hippolyte Kanambe aza koluka par tous les moyens pour na ete akoka ko exterminer peuple congolais. Pour na ni koluka ko exterminer peuple congolais, pour na koluka ko botola solo penda peuple congolais mabele oyo etondi kita na biso ba mama tata bandeko. Tala mayele mabe ya Hippolyte Kanambe. Tala pourquoi esengeli to combattre Hippolyte Kanambe avec beaucoup d'énergie et force ba mama tata bandeko, sans compromis. Ba mama tata bandeko. Ezali mayele mabe. Alors que Hippolyte Kanambe na mosala wana ya koluka ko exterminer peuple na biso abengisi ba élément terroriste ya bapaya akeiti na Egypte ko négocier na Daesh na ISIS na Al-Qaïda atondisi bango na kati ya mboka. Abengi Mo Valongwe donc ambassadeur na Belgique oyo Aizaka donc son autorité ya ki ambassadeur oyo akotaka en contact na Daesh na mboka ya Syrie, na mboka ya Irak, na Afghanistan. Donc atie kuna sikoyo po ete ba installer bien donc l'organisation terroriste na kati ya mboka. Et cette organisation terroriste s'appelle ANR, dirigée par Kalunda Motob alias Kaleb. Donc voilà, ba bengisi ba élément terroriste wana, ba ye wana baza ko former ba jeune na biso, ba latisi bango ba béret rouge. Donc ba komi ko terroriser peuple na biso, ba komi ko terroriser ba prêtre. Alors ba komi ko bebisa mboka ba mama tata bandeko. C'est grave. Terrorisme koti na mboka ya kosakana te, ba mama tata bandeko bana lisanga atimazi. Alors donc bazo boma bato, bazo bwaka bango na ba fausse commune. Bomo na bino moko so ba bomi bato, bazo welela bibembe pona ni bakenda kokunda yango. Mais quel phénomène oyo koti miso na kati ya mboka. Et c'est en partant de ces phénomènes yango wana esengeli tozala déterminé, sans crainte, sans peur, pour combattre phénomène wana. Terrorisme ba combataka yango. Et ceux qui sont dans notre pays,
et qui sont à la tête du pays, ce sont des terroristes. Il faut combattre bango avec beaucoup d'énergie, s'il vous plaît. Ceux qui bozo koba kobenga bango bakonzi mboka, boko jwa courage à combattre bango te. Mais ceux qui na ba acte na bango terroriste bazo sala, et vous les appelez des terroristes, vous allez les combattre avec beaucoup d'énergie. Tekmoki mobimba eko iyana ngambo na bino. Mama tata bandeko. Donc, bazo bomba bandeko na biso, bazo boaka bango na ba fausse commune. Et ça trop grave. Visitez la région du Congo central, les Kasaï et toutes les provinces congolaises, et vous constaterez qu'elles sont pleines de fausses communes dans lesquelles les génocidaires tutsi-rwandais fait jeter les victimes congolais et qui abattent comme des animaux. Cela révolte toute conscience humaine normale, comme cela a révolté le président de Botswana. Bravo, monsieur le président, mais nous voulons des actes qui chassent effectivement Hippolyte Kanambe du Congo-Kinshasa et pas seulement des condamnations non suivies des mesures pratiques en faveur du peuple congolais josifié. Alors, bama batata bandeko. Nani politicien na kati na mboka wana aza ko tenir de pareil langage. Nani politicien na kati na mboka wana aza ko galvaniser foule na makomi ndenge oyo fumo mandase maza ko koma. Mais il faut zala moto moko o alingi komi kangola mate, moto moko ya mauvaise foi pona ete okoka kolanda moto lolengo yo te. Il faut zala moto moko o andimi la colonisation tuti rwandaise pour okoka kolanda moto lokola fumo mandase mite. Fumo mandase malobi. Balobi, bokenda kotana na province na région ya Congo central. Bokenda Congo central na Kasai pe na ba province nyonso ya Congo mobimba. Boko constater bino moko te. Donc, ba fausse commune etondi na kati na ba province wana nyonso. Et pas wapi en tout cas, ba tuti rwandais, baza ko bomela biso bandeko, baza ko battre bango lokola ba nyama, pe bazo ko bwaka bango solo pena na kati na ba fausse commune. En tout cas, yango en tout cas, ezali ko révolter conscience ya bateau bazali vraiment normal. Bateau bazali normal, bazo ko mona situation wana eza ko révolter bato ba mama batata bandeko. Po ba boma bato na mokili to mona nano tel lenge oyo bato baza ko kufa na kati na Congo. Et lo lenge oyo bato baza ko kufa na Congo, soki révolter yo te ndeko na biso za na libanda. Yo ndeko na biso za na kati, loba en tout cas oza na conscience normale ya bomoto te. Yango na bomonaki déclaration ya président Botswana parce que a se révolter à komona abattoir oyo ekomi na kati ya mboka na biso. Yango révolter ye. Donc asa yango na salaki déclaration wana ya que non yesenge ko bengana Hippolyte Kanambe alongwa na bokonje na mboka ya Congo. Mais tobeteli maboko. Bravo, monsieur le président. Kasi tolingi makambo kaka ya discours te. Todingi ba acte oyo eza ko mema bato pona ko benga na Hippolyte Kanambe na kati na bokonzi na mboka na biso. Parce que ba condamnation sans que ezala suivi na ba acte oyo eko mema peuple congolais pona ko benga na mopaya wana. Alors donc ezali nango sans effet ba ma batata. Yango to ko senga donc na président Botswana na déclaration na ye esengeli ezala suivi na ba acte ya ko bengana Hippolyte Kanambe parce que c'est ce que attend le peuple congolais pour le moment. Bato oyo bakoki ko soutenir bango po ete bako ko bengana Hippolyte Kanambe na terrorisme na ye installé na kati ya mboka na biso bama batata bane. En résumé, nous voyons donc que dans les génocides rwandais, ce sont des Rwandais qui s'entretuent eux-mêmes. Mais tandis que dans les génocides congolais d'Hippolyte Kanambe, ce sont des armées étrangères que Hippolyte Kanambe fait venir au Congo-Kinshasa, qui n'est pas son pays pour venir massacrer le peuple congolais, afin de lui arracher ses terres trop vastes et pleines de richesses. Bomoni bino moko donc pona ko sukisa, bomoni bino moko ete na génocide rwandais ezalaki solo pena en tout cas ba rwandais bango moko bato ba bomanaki
Mais tandis que na kati ya génocide congolais, ezali Hippolyte Kanambe. Hein? Ou aza ko bengisa ba élément terroriste ya bapaya. Baya ko massacrer le peuple congolais. Alors, pona nini Hippolyte Kanambe aza ko bengisa ba terroriste na libanda po baya ko sunga ye ba boma le peuple congolais. Aza ko bengisa ba terroriste libanda po ba massacrer peuple congolais de façon que abotolo bango mabele tikala ya ye po mabele ezali na kita ebele. Alors comme ça yako ko régner na kati na mboka wana ba mawa tata bandeko. Alors mama tata bandeko eloko tokoki ko retenir ezali ni nzambe apungu tulendo eloko apesaka bato ya motuya ezali mabele. Bino bangala, bino bamongo, bino bakongo, bino baluba, batetela, banande, balando, balokele, babembe, bafurero, bino banso. Tout le banso était parce qu'il n'existe pas une tribu de Swahili. Bino banso, vous prendre conscience. Vous prendre conscience et loko nzamba apesaka bato ya motuya ezali mabele. Kozanga mabele bokomi batigona. Il y a un peu petit gona ici na kati na Europe. Hein? Et perdant mabele na bango. Bakoma na bango kaka kotambola ka boye. Koyenga yengaka. Baleka babengani bango. Bazonga babengani bango. Donc, bazali discriminés partout. Parce qu'ils ont perdu les terres ancestrales. Bandeko. To perdre facité. Hippolyte Kanambe, c'est un étranger. Azamopaya. Et tout politicien, oyo aza ko collaborer na Hippolyte Kanambe, oyo aza ko travailler na ye, azali ennemi na yo, azali ennemi ya mabele ya bakoko na yo. Alors ne rapprochez pas. Tango bozo komona bato bino bandeko na Congo central. Tango bozo mona bato lokola Matezoro, bambado, bamo selele, bamo seigneur comment il s'appelle? Mbaku. Bamo seigneur Lando, baza ko collaborer, baza ko défendre, bazo collaborer na mopaya wana Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila. Bazali ba ennemi na bino, pe bazali ennemi ya mabele ya bakoko na bino. Alors mosala na bino bokosa les ani ko combattre bango. Bino bangala. Tango bozo mona moto lokola Atundu, Bongongo, moto lokola Makila, azo collaborer na mopaya wana Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila. C'est-à-dire, azali ennemi na bino. Bango nyonso wana na tangi bazali ba ennemi na bino, bazali ennemi ya mabele ya bakoko na bino. Alors mosala bokosala nini? Ko telema ko combattre bango. Ko kenda ko yembera bango zalelo te. So ozali na likula, ozali na likonga, omoni ye, lekana na ye. Po azali ennemi ya mabele na bino. Po azako ko accompagner mopaya abotolo biso mabele ya bakoko biso tozanga mabele. Bino baluba. Tango bomoni Chibala. Bomoni Badibanga. Bomoni ba mususu wana bino boyebi moko. Bino moko baluba boyebi. Baza collaborer na mopaya. Donc, na Hippolyte Kanambe, pour na ko légitimer avant na mboka na a installer terrorisme na Congo. Na mboka, ça veut dire que baza ba ennemi na bino, pe baza ba ennemi ya mabele na bino ya Kasai. Et sengeli bo combattre bango. Bo vénérer bango te. Bino bandeko na biso ya bandundu. Soki bo moni moto lokola Kizengi. Kizenga. O benga Kizenga, ngana benga Kizengi. Moto lokola nano Mozito. Oyo bapesi beki na Hippolyte Kanambe mopaya na kati ya mboka. Cela veut dire que bazali ba ennemi na bino le peuple ya bandundu, pe bazali ba ennemi ya mabele ya bino ya bandundu. Il faut suko ko combattre bango jusqu'à ce que koko vene. Mais ça m'étonne même comment na Mozito ake na bandundu bozo yambaye. Mais bino penza ba noir ba bantu oyo. Likambo nini eza na mitu na bino. Mais bato bazo sala bino mabe, bino bozo vénérer bango. Do bino olingi na bino mabe za kana kati ya mboka. Bino bandeko na batetera.
soki bato bombomuni bato lokola bato lokola ba Olenga Nkoy, ba Mende, basi Okuitundu, oyo bazopesa beki na mopaya po ete avana na mboka abebisa mabele ya bakoko na biso parce que bazozwa kanyaka. Bandeko, ça veut dire que baza ennemi na bino, baza ennemi ya mabele na bino. Mosala bokosa eza ko combattre bango. Bino bandeko na biso ya Katanga lolenge moko, bandeko na biso ya Boyoma ya Kivu lolenge moko, bandeko na biso ya Kivu. Tango bomoni parce que lelo oyo moto ya kotisa nyoka wana eza kamera. Mais bino kamera soka akei kuna bo vénéré ye. Moto ya légitimer Hippolyte Kanambe na moto ya mboka ke. Pona nini aponaki Hippolyte Kanambe? Mais lelo akomi nano buku te ya koloba ke non. Pona nini abo Hippolyte Kanambe? Pona nini boko linga toujours ko vénérer bato bazo ko accompagner mabe, bazo sala bino mabe, boza ko vénérer bango. Ça ne va pas. Bofungola miso, bofunga matoy. Bolanda les leaders charismatiques teintés de la spiritualité. Oazo bimisa makamoyo son empoisa. Faut moment d'enseigner. Vous n'avez pas d'autres leaders à suivre. Il n'y a pas. Mais kolanda pona fanatique. Parce que Kizenga azali moto ya province nangai na landa ye. Kizenga est-ce que moto penda sora ko landa Kizenga? Moto akose bino nyoka na kati andako. Kizenga. Moto azali normal ko landa mozito. Ou à cause bino ou à pesi beki na mopaya. C'est pas ce tozo mona to bitumo tozo bona ikolo na bangona. Non, ça va pas. Ngai na ko kolanda tundu. Etant que mongala na tundu nani moto ya Équateur bien sûr. Hein? Na ke kolanda makila, na ke kolanda bongongo parce que za moto Équateur. O ya koti serpent na kati ya mboka. Non, ça ne va pas là, bandeko, bandeko. Alors voilà, donc Hippolyte Kanambe, mosala ye yangwana, ya kobengisa ba terroriste na mokili mobimba po ba détruire mabe na biso, bo fungola miso. Aweza Congo bololo yangwana. Depuis le Rwanda jusqu'au Bandundu, cela fait environ 1500 km. Comment des vaches peuvent quitter le Rwanda et arriver au Bandundu? Naturellement, ces vaches ne sont pas venues toutes seules. Elles étaient accompagnées et conduites par avion par des hommes armés rwandais qui les conduisaient vers le nouveau terroir où il faut massacrer la population de Bandundu et les remplacer par les Tutsis rwandais. Alors, bino bande kwa Bandundu. Hein? Il faut qu'on landa Kizenga na machette, hein? Bino il faut qu'on landa Mozito na machette parce que Mozito ayebi. Ayebi eloko banyama bana baye. Ko kenda ya kenda ki wana ezaka apona ko zipa bino miso, ko pakola bino mafuta. Kizenga ayebi. Présence ya banyama wana. Le grand maître alobi kolongwa na Rwanda ti na Bandundu ezali à peu près environ 1500 km. Comment est-ce que banyama bakoyi kolongwa na Rwanda ti bakoma na Bandundu? Donc naturellement, bayaki na bango na ba avion. Baye na makolo te. Baye na ba avion accompagné na ba terroristes armés jusqu'aux dents. Bangwa batata bandeko. Alors, baye na bango pona nini? Na ba compagnie na ba terroristes na ba armes na bango. Pour que ba massacrer les peuples ya Bandundu, ba remplacer bango na ba tuti rwandais oyo bamoni ke en tout cas terroir mosusu ya sika yango yo et dorado mosusu ya sika yango yo bako kozwa place. Hein? Yango moni ba politiciens Bandundu bakangi minoko. Mais tikali nde bino peuple ya Bandundu bo continuer ka kolala pongi. Je vous jure, hein? So bo tiema kolona bozangi mabere bo tiema kolona bino na Équateur, nous allons vous massacrer. Toko massacrer bino. So ki bo sali mbeba bo perdre ya bino mabele et que bo lobi te lokwa ko to perdre mabele to kena na Équateur. Ba koko na bino boko zwa place te. Boko zwa place te. So ki bo bundi mabele pona mabele na bino te.
So bo vandi wana te bo dikita bo sa ba makula makonga po bo bunda na mabele na bino te, c'est votre problème. Et vous allez voir ce qui vous arrive. C'est le moment que jamais bo zo makonga makula bo bunda bo boma ba nyama wana nyonso. Parce que l'occupation commence par des animaux. Après les hommes ba ye. Oyo chef coutumier wana kendaki ko teka mabele likolo ya ngombe. Mais il fallait bon lapider déjà. Toyoki ata bo lapider te bo vandi na bino nye. Vous allez voir. Oh, zebo kima na Équateur, vous allez voir. Équateur chez nous n'est pas na binote. Bo perdre ma bien na bino. Et vous allez voir. Bo komona. Bozo sakana ni kama mabele. Bazo so na bino mabele pena na miso ya komona boy, bo vandi na bino nye. Bo attaquer ba politicien te. Bo s'organiser te. Pona ko boma ba nyama na nyonso tu balongwa na mabele na bino. C'est grave. C'est grave. Donc, voilà, bama batata bandeko bana lisanga antimati. Donc, banyamana bayaki na avion. Hein? On a été, bazwa esika. Esika. Où est-ce moyibi penza donc, ya miso akotala bama batata bandeko. Motateki mabele, ezali kizenga. Bozo benga epe patriarche. Mais qu'est-ce que c'est cette histoire? Mais, quel politicien au Bandundu va oser parler du moment que le patriarche Gizenga a introduit les serpents dans la maison de Bandundu? C'est cela l'idéal de Palou, parti lumumbiste unifié. Malheur à ceux qui comprennent toujours en retard. Ingeta, Ibobo et Ibobo. Voilà. Mais kasi sikoyo, totala ba politicien Bandundu. Nani politicien Bandundu akomeka koloba? Hein? Au moment où Kizenga sa kotisi nyoka na kati na Bandundu, na mabele ya Bandundu, Kizenga bozo benga e patriarche, lumumbiste. Ah, en tout cas, Lumumba ba bebisi kombo na ba politicien médiocre. Kizengi na mozito ba teki mboka. Yango na bazo koloba te, bakangi minoko pamba te. Basi bateki mboka bakoti nyoka na kati na Bandundu. O wana nde mosala Palu ayaki na yango wana. Bandeko ya Bandundu mawa na bino bokanga kaka minoko. Bovanda kaka ndenge bokanga kaka minoko. Mawa. Malheur à tous ceux qui comprennent toujours en retard. Ingeta. Ibobo. Et Ibobo. Matali bino bama batata bandeko. Donc voilà, le Congolais te crie par les grands maîtres le 2 mars. 2018. Bongo Tambo alias Eliezer. Akotuna, est-ce que faut me mandaser Mazali vivant ou bien Azali à Koufa? Hein? Mais vous ne suivez pas Olandaka biso na Congo bololo. Hein? Ayez quand même le courage de le dire que non, je suis na Landaka Congo bololo. Hein? Alors ceux qui bolingi koyeba ete en tout cas le grand maître Fumanda Semi azali vivant. Donc bolanda Congo bololo po bokoyoka ba Congo die to bazo tanga yango kuna. Oyo écrit par Fumanda Semi. Faut y avoir le courage de le dire. Oyo ba Congolais balingana kate, yo moka kosala ka slogan. Oyo ba Congolais balingana kate, hein? Mais il faut aller premier ya konku ya ko lobela mosala ya moninga. Ou ezali ya solo ya kitoko. Hein? Alors donc voilà. Malheur à vous les nègres. Malheur à vous la race bantou. Malheur à vous. Voilà, bama batata bandeko bana lisanga atimandi. Tokomi na suka ya manaka mabiso na tongo ya lelo. Donc to tombeli bino en tout cas mokolo molamu. Pokwa elamu na bino banso bama batata bandeko. Donc bobo sanate pour na bandeko na biso oyo baza ko souffrir na hémorroïde. Je répète encore, était mon nom ya lobiko na bino ezali. Il suffit tout simplement kobenganga na WhatsApp. Alors, bokoyeba kozwa kisi oyo ekobiki sabino. Eza produit efficace pour la lutte contre l'hémorroïde. Bokende na bino na makambo ya ba hôpital ba opérer bino te. Benganga tokoyeba ndenge ni tokoyi ko s'arranger pona ete okoka kozwa kisi ya hémorroïde oyo ko sauver yo vie na yo
libela na libela po ekosila libela ekotika kozonga te. Matondo mingi na bino banso obolandaki biso en tout cas na kati na Congo bololo. Tika ete le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Fomomanda Nsemi, le grand leader, et bénisse la République démocratique du Congo. Matondo na bino banso, matondo.